Mbote balandi ya MDG TV Mafuta Sika, Nzambe apambolela ngai bino bandeko na kaka na cadre ya actualité, kopesa bino basango. Bandeko ba bolingo, toyebi marche moko esalemaki na Congo le 20, il y a 2 jours passés, 2 ou 3 jours passés, le 20 ya mois oyo tozali, mai 2023. Oyo esalaki vraiment ba makambo, naloba nini, bolimbisa, comprenez, naoluka mo na employé. Esalaki mwa bambilinga mbilinga na bandenge moko boye. Bandeko bamonaki baimage, bamonaki babilili ya pamala, mambo esalemaki oyo esalaki mpasi, oyo ezalaki esengo te, oyo esepelisaki te, tel que mwana moko ya moke ya plus ou moins 12 ans, mwana wana bapolisier babetaki ye, bapolisier babetaki ye, babendi ye na lokolo, do bakoki ye nde tolobaka na kikongo, babeti ye basabo. Mosusu abetaki ye casque na motu. Mwana wana se retrouve na hôpital. Tozotiela bino baimage ya mwana wana kaka sikoyo. Me na ngai naloba mwa eloko moko ya moke. L'acte que les policiers ont commis, et c'est vrai, ezali condamnable ou encore eza kitoko te, basalaki malamu te, basalaki mabe. Mais awawa baparent baza bato mpe ya koblâmer. Comment exposer votre enfant? Bandeko, na bamarche toyebi bato bakufaka, na bamarche toyebi makambo ya mabe esalemaka. Ekoma baboti bokotika mwana ou encore mwana kobima pendant que mobulu ezali, bino boyebi te, au lieu de surveiller l'enfant ou encore les enfants. Nde na olancer message oyo eza na bato baa na Afrique, eza na bato baa na Poto. Bino bozala na Poto, bopesa message na bato baza na bandeko baza na Congo kuna. C'est vrai, il faut komanifester par rapport ya badroits humains, ya bamakambo ezoleka na bamboka yango, bainjustice, tout ça. Toyebi Afrique, toyebi Congo, mais koya koexposer mpe vie te, surtout bana ya mike. Par exemple, bokotika jamais bana bakende bamarche quand même, hein? Tozala bato, sont des réalistes. E ya mabe eza nini? Pourquoi bapolisier babetaki mwana wana? C'est vrai, bakoki kocommettre acte wana te, mais bandeko, bino boyebi kanda soki eza manifeste, ezalaka toujours babiloko moko oyo peut-être moto akosala te. Ce petit était en train de lapider les policiers. Malheureusement, moyen totiela bino image wana eza te, mpo YouTube asupportaka violence te. Donc soki nameki kotia video wana, bakobloquer video na ngai et puis ecréer nga baproblème na chaîne. Mwana wana na baimage, bato ebele bamoni mpe baimage wana, mwana wana abandaki kobamba mabanga e bato bazotinda ye mikolo. Donc bango baza parti soki ya opposition, nayebi te baza bato ya wapi. Na video bokomona Félix atindi ministre moko akende kotala mwana wana na hôpital. E ministre azotuna mwana wana: "Petit, oza militant ya wapi, ya ngambu nini?" Azoyeba nde kutu te aloba nini. Donc ce qui veut dire, donc mwana bato ayebi na ye makambo bando osala te. E bato nde banda kotinda ye. Baparent, bosurveillaka bana. Soki mwana na bino akufaki, so bakende babomelaki bino mwana par exemple na eloko elekaki, so mwana na akufaki, bandeko boyebi na kokela Félix mawa moko. Ah, yango moni bato bazofinga ye, bafinga incompétent mabe, bazongisa tata bato akomi neti zoba. Pourquoi? Bamakambo bato mosusu bazosala, bato bazotravailler na Félix, baacte bazoposer à son insu, en tout cas eza kofingisa mokonzi ya mboka. Bapolisier babeti bato. Bokomona mama moko aza deja mokolo, mama wana abandaki komanifester comme Congolais nyonso à défendre ou encore à complain, hein? Français mo ekoma mwa mpasi. Badroit, si par rapport à badroit na ye, makambo ezotambola te na mboka. Bokoyoka ye nde moko azoexpliquer kowe. Bandeko, alobi plus de 20 personnes babimela ye, banani, bamilitant soki ya UDPS, plus de bana mibali babeta ye neti baboma ye. Mais c'est quoi cette histoire? Comment moto lokola Gentini Ngobila akoki kopermettre to mpe kotika UDPS amarcher même jour na opposition? Opposition bapesaki message na bango keno bakosala marche, mais fallait kotikela bango bamarcher mokolo na bango, bapolisier basala mosala na bango. E bino botindi mpe UDPS amarcher. E ya mabe na makambo eza nini? Bacivile baza komarcher mais na bamachete, e bato baza koencadrer bango bapolisier. Pourquoi? Parce que baza ya UDPS. Bandeko na ngai, même na période ya Kabila oyo tout ete bamakambo mosusu ezalaki ekosalema te, ezalaki esalema, mais ya boye ezala te. Sikoyo bandeko bakofinga mokonzi ya mboka te. Pourquoi? Ndenge nini? Donc nazokela Félix mawa. Moi personnellement, j'aime Félix. Pourquoi? Parce que aa mwana mboka. Ka nde balobaka, entre un frère et un ami, le choix est clair. Donc entre Félix na Joseph, le choix est clair. Mais malheureusement bato baotravaille na Félix. Donc en tout cas nayebi te, nayebi te. Oyebi ke makambo ya Kongo ekomosilisa mayele, ezopesa mpasi. Donc nayebi te, nayebi te, nayebi te. Botala babiloko neti ya baboye mpenza. Mboka yango, bandeko, guerre civile ekomi ondo naa na baimage mosusu na telefone. Bato ebele bamoni moni yango. Malheureusement moya kotia yango na YouTube eza te. Ah, bamilitant, bacombattant ya UDPS, bato ya UDPS, bandeko, bazobeta bato ya nani, ya baopposition et vice versa na bainstrument. S'il vous plaît, tuba ye, tuba ye libende, kotia, kotia, kotia ngo na pandi, boma ye. C'est quoi ça? Bacivile, bandeko na ngai, bozobomana. Bato bazobomana. Ah mon Dieu, que le Seigneur nous vienne en aide. Mambo eleka na Congo ezosala mpasi na baguerre kuna, soki ya bateke na bayaka, bato bazokata bakingo. Ah mon Dieu, Congo, nazoyeba te, mambo ezosala mpasi moko. Les amis, tolandaka baimage, eh? Tolandaka baimage, pardon. Ah, bopartage émission s'il vous plaît, bopartage émission s'il vous plaît. Ta nde nayebisaka bino, tout le monde, le Congo, c'est l'affaire de tous. Problème ya Congo eya likambo ya bato nyonso. Yaka na apport na yo, yaka na idée, yaka na soutien, toyeba ndeni tokosungana mpo totambusa mboka, parce que mambo ezoleka, ah, esala mpasi vraiment. Personnellement, ça ezochoque, donc ezozangisanga même na kimia. Vraiment mawa, vraiment mawa mingi mpenza. Bandeko na nga, tolanda baimage, tomona mwana wana na hôpital. Quelquefois le malheur est bon, ebolimbisa, mais c'est ça, c'est vrai. Et un moment, na moment na bandenge moko boye ekodérange. Eza teke nasepeli nde babuki mwana loboko, mais quelquefois le malheur est bon. Nde Félix aye kotala ye wana. En tout cas baparent bakosepela, parce que baomona mpenza keno eza famille moko pauvre. Bakosepela, bazwa lar, bazwa lar. Bandeko, tosurveille bana, eza mawa mingi. So babomaki mwana oyo, So babomaki mwana oyo, balinga basuka bapara na ye. Oh, franchement, l'irresponsabilité des parents. Tolandi baimage, tomona mwana biso na hôpital et puis tolanda mama oyo azoexplike koma ye aza opposante, koma ndenge bamalmene, bamaltraite, babeti ye. Kongo yaka mpasi ya Nzambe asunga Kongo vraiment. Bakojuge bango parce que eza autorité ya kokanga mwana moke. Kokanga, bakokanga. Soki mwana moke azosala mbeba, bakokanga ye. Kasi kobeta ye ndenge babetaki wana, toza d'accord na yango. Yango mokonzi ya mboka alobi na nga: luka epai nyonso mwana oyo azali, omona ye mpona koréconforter ye. Il risque de connaître des traumatismes psychologiques oyo na bino baparent, na biso l'État tokocontrôle ye. Voilà pourquoi il faut toujours protéger bana, il faut kopréserver bango na bamakambo mosusu. Papa na mama babundaka na miso ya bana te, c'est interdit. Bokoki koexpose mwana na violence te, puisque bascène wana ya violence, soki ezokɔta na motu na ye na age oyo, eza kobebisa ye. Yo oza militant parti nini, hein? Comment encore ton prénom, hein? Prénom na ye nani? Kombo na ye? Roger. Roger, Roger, oza militant parti nini? Tobanda kofutela na kaka. Hein? Tosala un mois, toza. Ozala na parti nini? Bango bazokende classe, bango misato bake. Bonjour mes chers amis, voilà, je fais cette vidéo pour dénoncer la violence avec laquelle la marche d'hier, le 20 mai, a été reprimé. Donc nazo comprendre te na kati ya mboka oyo bosali demande mpo na marche pacifique, boye kotambola mpo na kodénoncer makambo oyo ezose passe bien te, parce que marche komarche eza droit moko constitutionnel, kos'exprimer eza droit moko constitutionnel. Alors quand dans un pays on commence à empêcher les gens de s'exprimer, donc ça veut dire que on viole la constitution, on viole les droits humains, donc les droits de base, hein, les droits universels. Ça veut dire que dans ce pays, on ne respecte plus rien. Et c'est effrayant, alors que nous avons à la tête de ce pays le fils d'Étienne Tshisekedi, qui s'est battu pour la démocratie. Félix Tshisekedi a transformé le combat de l'UDPS en combat pour le pouvoir. Ce n'est plus le combat pour l'amélioration du social. Ce n'est plus le combat du peuple d'abord. Ce n'est plus le combat de l'état de droit. Ce n'est plus ça. Et on va nous dire que non, ce n'est pas lui, ce sont les gens qui sont là, qui travaillent, qui essaient de faire des choses pour lui faire plaisir. Ngobila a accepté que l'UDPS marche le même jour que l'opposition. C'est dans Lukani. Est-ce qu'on nous prend pour des bébés? On nous prend pour des idiots? On nous prend pour quoi? C'est parce qu'il sait que tant bokokutana, bokozokisana bapota, bokobomana. Comment Ngobila peut rester gouverneur avec tout ce qui se passe dans cette ville? Ça va mal à Maluku. Maluku, c'est Kinshasa. Il s'en occupe pas. Biso babilanga batumbi. Il y a des gens morts, il y a des milliers de personnes déplacées à Kinshasa. Et Ngobila azwi mayele na ye, aye kotia kaka na makambo ya opposition, kosalaka badiscours populiste ya koflatter chef de l'État, ya kokosa ye. Président de la République, papa, avec tout le respect que je vous dois, omoni moto oyo akoempêche osala deuxième mandat, c'est Ngobila. Oyo akoempêche yo ovanda na kiti wana, c'est Ngobila. Modèle oyo, parce que pour que les policiers soient aussi violents jusqu'à taper des enfants, jusqu'à taper des enfants, mais nani apesa bango ordre wana, si ce n'est que le gouverneur? Et pourquoi? Mpona koappuyer pouvoir na yo, papa. Oyo bana bazolela pouvoir, oyo bana baolela pouvoir, oyo basi baolela. Différence nango eza nini na Kabila? Différence nango eza nini na Mobutu? Bandeko na nga, lobi nazosala marche na nga calmement, bato moko bayeba entouré nga, totala lisu na nga, balingi baboma nga lisu, babeta nga na 20 personnes, mibali. Tala, donc je peux même pas montrer tout mon corps. J'ai passé ma journée à l'hôpital, j'ai des hématomes sur tout le corps. Bakatanga bilamba, batikanga mutakala en plein Lemba, en plein Lemba. Bato nyonso babanga violence wana oyo batakanga nango. Je suis blessé jusque dans ma bouche. Na vivre violence moko oyo ke banda na banda kosala bamarche, baye kosala ngai eloko oyo na pouvoir ya Félix Tshisekedi. Qu'est-ce que vous pensez? Qu'est-ce que vous pensez? Que quand on coupe la tête de quelqu'un qui a une idée, cette idée disparaît? Qu'est-ce que vous pensez? Que les gens qui sont déterminés s'arrêtent de revendiquer des choses parce qu'on les tabasse, parce qu'on les arrête, parce qu'on les violente? On violente une femme sans arme. Na nga na munduki te, nazotambola na ngai, na osala marche na ngai. Soki bareconnaître nga ou bien ndenge nini, en tout cas, j'ai l'impression d'avoir été ciblé. Parce qu'on m'a prise à côté, on m'a emmené dans un coin, on m'a tabassé par 20 personnes. Malheureusement, moi, nalakisa bino nzoto na ngai eza te. J'ai des hématomes partout. Dieu merci, je n'ai aucune fracture. Et ce qui étonne tout le monde, parce que violence wana fai nazala kutu, naza nazokokoloba te. Mais je tenais à faire cette vidéo. Je tenais à le dire parce que moi, au moins, je peux m'exprimer, je peux dire les choses que j'ai vues, que j'ai vécues. Alors que bato mosusu baza wana boye, baza moyen bas'exprimer eza te. Bayibi nga téléphone, bayibi nga, bakati nga mon petit sac où il y avait ma carte d'électeur, il y avait de l'argent dedans et tout ça. Donc bayibi, bayibi, baviolente bato, babomi bato, bazokisi bato. Mais mboka ya boye, sikoyo bato bana nzala. Est ce que lelo ndenge babeti bato, bato bakolia? Est-ce que changer vie ya bato, vous pensez que s'il y a une autre marche, les gens ne vont pas marcher? Les gens vont continuer à marcher. Force du progrès wana bino bosali, milice wana oyo UDPS a créé, bapetit monstre na bango bacréé. Boyeba yango, baparti nyonso sikoyo ekocréer sikoyo bapetit monstre wana et on va voir ce que ça va donner du Congo. On va voir si ça va donner un pays démocratique. Communauté internationale ekomona biso ndenge tozobomana na babalabala lokola banyama et vous savez jusqu'où ça va aller. Vous savez jusqu'où ça va aller. Vous savez ce que ça va donner. On a demandé à marcher le 13. Biso botikaki biso totambola na biso le 13, mais makambo oyo nyonso to esili nango. Torevendiquer makambo na biso. C'est partout pareil, même dans les pays les plus démocratiques, les gens manifestent quand ça va pas. Bongo oyo ya biso oyo, guerre ezosila te, oyo ya biso nzala ezosila te, lipa bato bakoka même pas kose nourrir na lipa, bato bazozwa mapa na niongo, dollar ezomata se komata, biloko ya kolia ekomi inaccessible na population et la population ne doit pas le dénoncer. Maluku, les gens perdent leur champ, les gens perdent tout, les gens vivent dans le noir, les gens vivent sans eau potable, les gens vivent sans route. On ne doit pas le dire? Sans salaire. On ne doit pas le dire? On ne doit pas le dire? En vertu de quel principe on va demander aux gens d'accepter cette forme de misère? Si on était tous malheureux, ça va. Mais s'il y a des gens qui bouffent, s'il y a des gens qui détournent, qui achètent des maisons, qui construisent des hôtels, des flat hôtels dans ce pays, pourquoi ceux qui sont dans la misère ne peuvent pas s'exprimer? Pourquoi ceux qui sont dans la souffrance ne peuvent pas s'exprimer? Papa, ezala Ngobila, ezala chef de l'État, ezala soki bapolice, soki banini banini, bobongama, bobongama. Parce que là, humiliation oyo ngai nayoki wana, bino bokanisi bovandisanga na ndako, bokanisi mo bovandisanga na ndako. Maintenant nakozwa vraiment temps banda kokende koteya population oyo ya se wana mpo bacomprendre qu'on leur pisse sur la gueule en faisant semblant qu'il pleut. Ce pays nous appartient tous, il nous appartient tous. Eza ya famille moko boye te oyo bango nde faut barégner, biso totalaka bango ndenge bango bazovivre et nous, on doit rester dans le noir, à croupir dans la misère et à l'accepter. En vertu de quel principe? Qui a dit ça? Le peuple d'abord ya lokuta, état de droit ya lokuta et nous, on doit accepter ça. Façon naza na kanda, façon oyo naza na kanda, moi respect oyo nazalaka nango mpo na police, mpo na l'État, mpo na nini, mpo na, c'est fini, nada, c'est fini, c'est terminé. Tolingi soki komona babiloko oyo te et puis tokotindaka yango ntina badroit de l'homme, ntina bawapi wapi ekokende. Comme vous voulez aider le chef de l'État comme ça dans la violence, eh ben nous aussi, on va vous aider à faire partir, à faire arriver cette violence là où il faut.